Amen au peuple de Dieu. Amen du beau temps ensemble. C'est votre frère Dobson Mulunda, le canon de l'éternel. Les lots okutani lisusu na plateau. Pona kokoba na mama na likambo otoza nango. Ezali kolopete Jésus-Christ et la vie, le chemin et la vérité. Jésus-Christ est la vie, le chemin et la vérité. Et encore bien aimé, na pokwa lelo, nazana esengo makasi, yango nde nazali kopesa bino nyonso mbote na kombo na Yesu Masi, esika bozali bino nyonso bozali kozwa mokano ya kolandanga. Soki oza na problème, email nanga ezoleka liboso ya vidéo, okokoma problème na yo, on va t'assister sans problème. Ete Bible ezali kolopa ete bapesi bino ofele bino pe bopesa baninga ofele. Yango soza na posa soutien na prière, okomelinga kaka na email nanga o ezoleka liboso ya vidéo. Yango bien aimé, o s'abonner na chaîne YouTube, okobanda kozwa tous les séries. Il y a exhortation, il y a prédication, il y a programme, il y a prière. Yango bien aimé, maman na likambo na biso, il y a pourquoi alelo et tozali ko décortiquer. Ezana kombo ya Jésus-Christ et la vie, le chemin et la vérité. Lecture de base na biso, ezali komikuta na évangile selon Jean, na du 7e chapitre, verset 3. Or, la vie éternelle, c'est ce qu'ils te connaissent, toi, le vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Bien-aimé, Bible, la vie éternelle, et ce qu'ils te connaissent, toi, le vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Zambé azalakakamo. Mais bon moi otozali kolopete Christ azavi eza bon moi obanto mokili bazalaka nango te. Bien aimé bon moi oya mokili eza na suka nango. Mais bon moi na Nzambe ekendaka sans limite ezalaka na mikolo oya bakatelami pona bon moi na Nzambe te. Yango nde bazali kolope ete eza bon moi ya seko na seko. Yango nde eza epa na Christ. Soki olingi opikata mulai na sa mokili esengeli te okangama na Christ. Christ azala moninga na yo, Christ azala oyo azali kotambusa yo bien aimé. Yango nde okobikata kumulai. Ata mipepe bambonge koya, mais soki opatami epa Christ, ye nde aza Nzambe solo. L'image ya Dieu invisible oyo tomonaka te bien aimé, mais na nzela ya Christ nde tomoni pouvoir o Nzambe asalaka nango komitalisaka ti na Christ. Po ete Christ ayaki na mokili na mokano na ye Nzambe nde atindaki ye na mission propre ya kosauve peuple na oyo ezali kotala lisumu bien aimé. Yango soki oza na posa ya bomo ya seko bien aimé, ndima kokaba vi na yo epai ya Christ. Po ete 1 Timothée chapitre 2 verset 5 ezali kotémoigner mpona koloba ete car il y a un seul Dieu. Nzambe bazalaka mibale te, Nzambe azalaka kaka moko, et aussi un seul médiateur. Moto oyo aza katikati na biso na Nzambe aza kaka Christ, azalaka kaka moko, bazalaka mibale te. Soki moto mosusu aye awankani Christ, azwi Christ atie pembeni po ete ye asanka jamais mayo epa Christ, bien aimé nazwi biso oke ete azokosa yo po ete vi na ye eza mokuse. Ye pe lobi akokufa. Okotikala lisusu na nani mosusu akotambusa yo. Yango faut kozala na Christ o babenki vie éternelle. Vie o eza na suka te. Po ete Christ akufaki bien aimé. Jour wa liboso, jour wa mibale, jour wa misato mabele ekokaki te. Bayekoli bakanisaki ete tout était fini, mais tout était au commencement. Bien aimé, tout est au commencement. Yango tozomona makambo ebandi bien aimé. Bantu bakanisaki ete kufa nde esilisaki makambo zoka, kufa eye po ete makambo ebanda bien aimé. Yango nazoyebisa yo ete bomo ya seko eza kaka epai ya Christ. Bantu mokili bakosa yo te bien aimé, bakolakisi yo nzete, bakolakisi yo lititi bien aimé, mais lititi jour mosusu ekokauka bakotumba yango bien aimé. Mais moto atikalaka seko na seko aza Christ. Yango nazosenga ete otonga bomo na yo likolo ya Christ po ete ye nde le seul médiateur
oyo azomema biso ye nde pont ezokatisa biso ke envers Dieu biso tozalaki bantomation tozalaki privé na gloire na Nzambe mais na nzela Kristo te nde tozongi na boyokani na tata Nzambe mpona azobondela yo bien-aimé ke te moto ya mokili akosa yo te moto ya mokili apengwisa yo te bien-aimé ndima kozwa mokano ya te Kristo azala vie azala chemin azala vérité na yo yango ye moko amituti tolo soki oza na Kristo kati na yo bosolo eza soki oza na Kristo kati na yo bien-aimé oza na bomo ya seko na seko soki oza na Kristo bien-aimé oza na nzela oyo ezomema yo na Nouvelle Jérusalem oyo tozali kozela bien-aimé yango nde Bible ezali koyebisa biso na mokanda ya Jérémie na chapitre 9 na verset 23 ali koloba ke ainsi parle l'Éternel que le sage ne se glorifie pas de sa sagesse, que le fort ne se glorifie pas de sa force, que le riche ne se glorifie pas de sa richesse, mais celui qui veut se glorifie d'avoir de l'intelligence et des connaissances, bien-aimés. Banto bazana mbongo bien-aimé bamikumisa te mbongo silaka bakosa yo te bien-aimé banto bazana lokumu bien-aimé lokumu esilaka okozala lelo président lobi bamoni moto pamba yango nazoyebisa oyo te Bible ezoloba clair po ete ezali koloba ete ainsi parle l'Éternel pas les prophètes pas un messager bien-aimé mais ainsi parle l'Éternel Dieu Nzambe oyo aseko na seko bien-aimé nde azali kolo mais azali kokoba ete soki olingi omikumisa moto aza na mayele mpe bwanya yango naza na posete na pokwa lelo mayele mpe bwanya ezala na moto na yo oyeba kopona nzela ya malamu na ya mabe bien-aimé po ete bomoi mpe kufa eza na maboko na yo eza na lolemo na yo bien-aimé yango nde na pokwa lelo soki ozwi mokano ozali kokutana na Nzambe na nzela na ye mpe azali komo talisa na vie na yo po ete na mokili awa bien-aimé ozali komona bato maladi bakokufa na bozwi ebele corona abomi na bakonzi corona abomi banto ebele mais wapi mayele na bango wapi makasi na bango wapi boyebi na bango c'est Christ oyo azali kotikala éternellement bantu bakoleka bien-aimé mais Dieu a accepté de nous envoyer sa parole atindi biso Christ nde azalaki liloba na ye bayeba koyamba ye nde bakobika bien-aimé mais soki oyambi Kristo na bomoi na yo te okobika ndenge nini yango na ponteli yo te imakokaba bomoi na yo na maboko na Nzambe.